Congolais Banga. Azeli kanisi ya malamu pona kosepelisa banambuka Kongo. Kongo lipanda, Azeli libango, Kongo lipanda, paninga pona kuyeba historia ya Kongo. Merci bande konanga ya Kongo, bande konanga yi o tobengi ya monde mobimba, surtout bande konanga ya diaspora. Bisika bozali to pesi bino mbote to pesi bino bonsoir ba balanda kabiso mingi mingi na pokwa tika kolo nzambe ya pambola bino azong se la bino ya mingi en tout moment lisu na bino ezana mboka na bino parce que bozola kisa boza bana ya Congo ya solo solo partout bozola ndabiso na Kambof na Lubumbashi o to bengi na Kasumbalesa bisika bozali partout même na Kasai oriental Kasai occidental to pesi bino longo nya mikolo nzamba pambola bino. Merci. Naebi mema awa naebi sibino information ekombi elengi TV ekotiloso bino moko bo uti kolanda lokola papa o criminel lokola tamwe mwamba criminel me bande kwa FCC toebisa ki bango ta o eza kota ya kolonzambe soko zo comprendre politique te la tali pou tamwa sina yo vanda na palin. Merci. Na sepeli quand même naebi sibino bande kwa bazola nanga na etandoike awa eza likambuya kofunda muningate parce que justice est comme indépendant. Indépendant par rapport à nini bo uti kolanda bino moko oyo tozo benga Evariste Boshab a uti ko kebisa ndeko Jean-Marie Kasanda a yebisi Jean-Marie Kasanda bisiko zali keba Jean-Marie Kasanda na moment oyo eza epoku te ya kositaka bakombo ya batu place ngai na zwa kimbongo na pesa kimuku na pona renaissance ngana tikala ko sala ngote ndenge nini yo zali ko benga kombo na ngai awa mema yeba justice et comme mingai bolanda ki o to bengi délégation ya messe sami bango moko bakenda ko mona chef de l'état ba ke ba bondeli bo yebi ndeko na biso na minute la to lobawa azana bondeko azana bondeko azala ki na tamo critique ba bimisa ke na prison na prison ni ne fiska comme ko zona menace parce que ta mère azana ba pire petit na même man na prison ba petit ba pire petit na wana ba comme ko menacer o to bengi ndeko ba pesa ke marché ya ba maison préfabriquée na minute oyo ba bimisa ba kenda ke na bondeko na bondeko wana lek to zolo ba na minute oyo délégation na bango ba kenda ki ndeko mona chef de l'état ba bi chef de l'état mon ko ntombolo grand o to benga ka grand esprit le vieux fumuti le vieux fumumpa o to benga ka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi o aza ko agir silencieusement ba bondele ba biete il fallait o loba quand même uchaka mwa mungwa cha mwa so ina munoko na makamu ya ndeko yi balu facha lobi bilo kwa boye bo memela nga na biro na nga ite boye ba mema justice est comme indépendant ah na sepeli na langage oyo to bengi ya Poutine Poutine quand même na moni quand même azana souci oyo to bengi ya ba africain mais tozo pe sa mise en garde oyo to bengi na ba mafieux surtout groupe ya ba Jo Soro juste groupe oyo to bengi ya bandeko to bengi ba bandeko basala kabiso injiste na lamuka na ebika mebino bo ebiba complot ya batunyo soana na pesi bango mise en garde ba mona RDC eza poubelle na bangote to yeba ki bakabali yango to yaki na ba etandoike ya ko dénoncer yango avec toute énergie yango mona ki bandeko oyo baluki bakabali cese pone fiske ba beta ba cartouche na bango na zo promettre bino bandeko na ngabo za la calme fati beton muko ntombolo ba beti ba cartouche yo soza ya kokoya to lobi quand même bisika bozali ingeta biso na bino lisu likolo ya lisu parce que na minute oyo tozo jimbele bango il fallait ba yokola ko nanje ndenge jama kabunda kabum ndenga lobaka faut ba kelo ba na Brazzaville par rapport ya nini awa tomoni bandeko na biso ba tinda ki ba president e belé na kati ya Kinshasa parce que bandeko oyo bazo na nganga na etandoike subasumala nganga azo ko expliquer bino c'est actualité sur les kanambo kanabiso bato bakanisa kete justice ya mboka mokonza mboka kozana mebizi nango lokola kabila na epoke oya utiko koko viole article na ndenge akosakana te tomona papa kengo de son vivant ake ko saisir justice mema balingi ko aplike yango na moma oyo esengelaki fachaya po ete mokili ebaluka na zero esengelaki ete fachaya mokili ebaluka na zero me mokili na minute oyo ebaluki na zero par rapport a nini
tant que Fatia Zimboka, alinga kabango na babo kwa nzambe. Mais mana biso ba congolais, to lobaki ah biloko wana ya nini? Pourquoi Fatia na moment où ce n'est pas le moment qu'on zomboka ko kabango na babo kwa nzambe. Na zo ebisa bino na pesi bino comme exemple. Bino mutu e ya leza na ngamu na bino. Boye bisanga clairement. Tant que Fatia Zimboka kabino na babo kwa nzambe, biso toke ko kumisa ba passer musuba kenda kate. Ba confession religieuse musuba kenda kate. Biso toke to kabimboka na mabo kwa nzambe. Mais lelo esengeli pandémie na RDC Fatia suspendre makambo église. Tant que suspendre makambo église, yebisanga mili mabeto benga na ba église. Oyoka lisusu ba demo chaque jour on sala ba défense mili mubima bima na minute mili mu abu. Na minute est-ce que biso tozo kufwa? Et la qui s'y était mokonza mboka tango azala likabo ko bengisa ba rabbin. Et le ko bando ko sanga mboka o ezala sur le plan spirituel. Tant que mokonza mboka zui mboka na biso a pesi ngona maboko ba rabbin. A bonzeli biso li o to bengi li bonza. Il y a un monde qui pape, à tika qui pambate, kokuta na mokonzi, bakuta na Vatican, papa tika ka kiti. Alobi bitumba nga na kokate, kiti yango ezwa, yo moko bundana bitumba o. Lelo la tozo lo bawa, Afrique, à cause ya Fatshi, e komi ko zo relève. Merci. Bolani bino moko Poutine, aza clairement na parole na ye. Alobi merci na sepe na ba président africain ming. Nenge ba komi ko mizo na bango moko responsabilité Afrique. Quand même na yebi Oyo tobengi busolo eza na RDC. Oyo memala na zoe bisayo na moment oyo esange koti mobulu na ba oyo tobengi ba mafie. Batindaki ba président oyo tobengi ba président Centrafrique batindi oyo tobengaka Ramaphosa azalaki awo. Oyo tobengi ya biso Sassou Nguesso. Balobi ete fachicha mwa mai na mwa vino. Parce que okota likambo ya papa wa kanininin. Fatia azalaki clairement na ba parole ya lobi pas question. Boye ba bien ma boko na ngeza la justice te justice fois à l'indépendant papa na zo bi samino ba obo vai na poto boye ba quand même fachi na kata justice na miso justice ko tsela biso mbongwe bele e sengela ki fachia ya o to bengi de grand esprit merci ne change tsekelo wa mulumba merci ne change tsekelo wa mulumba o atike la biso linye moko l'état de droit programme atika on le plus longtemps ce qui Obama a appliqué ka programme o mère o to komi musika na ebi sabino bande ko bo vai même na Europe Kabila yaka na nzoka cop shida vrai coopérant na ko ebisa bino comme exemple code na biso o to bengaka nani plus 243 Kabila azwaka mbongo ti lelo o to azwa signalo papa Julibert en compte de bisiko zali ti lelo Kabila azwe la ngo mbongo même ndeko kimbuta o lelo balobi babengise na justice ndeko kimbuta fo futa le pot cassé mbongo d'abord ya bandeko ya union européenne ndeko kimbuta alia on a ba mitu kamela mais lelo Bolanda ki bandeko baleka ki même na écran ba ke ko funda o to bengi kimbuta balobi ba chasse nyoso ke na ba supermarché na kata ki chasse même na ba province mongo wane ke nda pa kimbuta yango to lobi fole ko za la lisu li kolo ya ni biso to lobaka soko moni ndo ki sala ni ye merci mais ma lève to zo loba na moment oyo biso to ko tolore buzo bate ndenge ya ya Roger Luma ndenga lobaka ya Roger Luma bisiko vandi na kati ya oh, to bengi ya France. Mais ma tchangu yango, tika li polele. Bouino moni, oh, to zo benga ndeko na biso Jean-Marie Kassanda. Oh, azui, elongi ya un basketteur na kati États-Unis d'Amérique. Azui, elongi wana sali yango montage na papa wakanyinyin. To yebi quand même, Jean-Marie Kassanda bisika zali wana programme ya télé 50. Bape sa ye. Ne fils ka Alex Sakabiloko ya kachete. Alex Sakabiloko, oh, to bengi ya bato bango FCC o to bengi FCC a 100% meto ye bio yo kokosa biso te to ebi qualité yo zali mise en garde soki on ligni o sima musapi na yo na kata yi de pes Jean-Marie Kassanda bisiko zali ke na minute yo bande ko nanga na actualité politique to zana ngo merci na faire DC to ye bisa ki biloka la awa na cher Kagame awanga na ki o to bengi na sol congolaise ba rwandais bazate. Mais merci, oh, tu bengi na FARDC, oh, tu bengi longonya. Fachi, tu ebisi bino sa déterminé. Lelo, na sepe na Poutine na lobby boye. Fachi, so ki bazo benga yo quand même escro, oh, tu bengi na ba français, oh, tu bengi na ba bandeko na biso ya ba mafie. Ye ba Fachi oza dans les bons. Mou kwanto molo le grand esprit, le vien fumuti, to pe si yo longonya. Na nengo récupérer justice. Mette la vie na biso John Chibang. Ye moko to linga récupérer, oh, tu benga ga force de reste. A récupérer en haut parce que ne kotango fort il fallait foutre pour casser naï a contribué à ma bémine y a peuple congolais a watosa naï lui sur le colère ni
Maman, oyo tozo ben na grand esprit, Fati Beton. Merci. Na minute on a ba cartouche ba to zo tiana tala ki remise et reprise. Oyo ya bande ko yo tie ba sur place. To ben ni mino pe matoyi. Bande ko na biso ba tie bino. Maman bosa la musala, o to ben na vision à chef de l'État. To sengela ki na to senga ki bino. Il faut bosa la ba patrou mix. Chaque jour na butu. To ya kuluna. Et comme il commente, biso to komi ko la souté. Maman, bande ko na yeba de to bi ba cartouche na bango sili. Cartouche na bango moko. Et où tu respires, il y a un moment où tu es. Merci, tu es aussi mignon. Parce que tu es politique et tu sais que tu es un moulumba. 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 Tu On a dit que la relation est l'Union africaine. Merci, c'est une raquette. Ils si ont craché dans moi, Le lot, il y a déjà signalé tous les mamans. Ba maman, ils sont là, ils sont là, ils sont là. Ils sont là, ils sont là, ils sont 9 mois. Ils sont là, ils sont là, ils sont là, ils sont là. Pour na côté, ils sont là, maman. Ba maman, ton lobby quand même, il fallait botter les mamans. Ton soit, ton tien est la justice. A traiter, ils sont là, ils sont là, ils sont là, ils sont Par rapport à mon mamba, Azanani, nous trois, nous remplacer Mboka le lobby. Il y a la qualité à Némona, devant cher. T'es mon mamma, tu n'as créé pour la cause. Oh, tu es maman, oh, oh, ya botille, oh, ya bimisaye, le lopo, le loba, ben, aïe, ta mamba. Y'a moi ta mamba quand même. Tous au bossan à tête, tu causes le dossier, oh, tu es avion à Ewabura. Oh, avion, wana, ne fisque, avion, wana, baba, craque, on a Katia, République démocratique. Ah, bossan à pète, moukolo mouze, foula masouba. Oh, il y a la guerre, ça sera longue et populaire. Guerre, comment un individu est là? Tu as dit que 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 Parce que y a pas même mal, toko zanabino opération, tu es bipa. Amen. Merci. Awa nazo e bisayo, basango ba yoko comprendre te ko dirige mboka, eza CNCT. Nazo e bisabino. Parce que bandeko bagla ba fachi azo, azo dirige mboka, mais ba msou alobi ba traite, ba azo ba langage moko, o to bena ga fiable. Ba yo linga ba traite na façon moko ba finga kaye ba injir public. Mais ba pesi bango, o to bengi kesi ya pandémie. Mokoza mboka yisi bango bokende bo solo la boya ko pesa ngai rapport bino moko bomoni basango ba yaki samedi bo ba ko pesa mokonza mboka rapport pour être ba gérer caisse ya pandémie mokonza mboka kamati mbongo yango bo gérer bomoni basango ba kimi o ba kimi te yango na yebisi yo justice na mboka oyo ingeta ekoti il fallait oyeba justice ekoti par rapport à nini bango moko ba kimi baliso to gérer caisse ya pandémie to kokoma likambo ya papa tito wa yibaki yoyo ya bana Lelo alumwe Moussa. Moussa la. Yango omoni bango babangi ko gérer caisse ya pandémie. Ba ebisi moko zambo ko fosa lelo ko moko. Eza la même na caisse mo quelque part. Mais to ebisi bango comment na ko diriger za passe. Yango fo e ba fatia mais mi o to bengi Congo mobima. Na ko pesa bino exemple. To ke ko tala moko zambo ka na oya. To moni moko zambo ka zola la télé tout de temps en temps. Na ko pesa yo na mboka o yebeza 3 personnes et 2 personnes balala na o to bengi na mongalim. D'abord, tu as dit que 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 Bisoto ya ko soutenir Fatia za autochtone mona mboka solo solo. Mande ko langa partout bozola nanga dans le monde. Le Seigneur libo tellement parce que yeba déjà politique et combien lengi. Politique ezongi na sika nango. Politique na moment oyo. Soki eza le seul parti o to lobaka eza yi de pèse. Parti moko o to benga ka blangerie o etchi ti sekeri wa mulu mbatike la biso. Atike la biso par rapport ya nini. Parti wana yeba même maso ata soza na ki cité. Yeba déjà yo ko bimana scène politique. Soko yela kisi na yo na yi de pèse. Yeba même man. Oko réussir te. Mais
Oh, tu as benga blanchero batiké la biso. Na sengeli bande kona biso nyoso ba soutenir ka IDPS. Na ndenga ko bata mabo bata maté. Déjà ba cartouche nya bande konyo sur FCC Sili. Et Sili déjà. Moment où on se prépare, pour que la minute, tu l'as dit, tu es un génie. Tu es un génie pour profiter de la banque. Et tiens, tu sais que tu es un mouloumba. Azala qui icône, azala qui école pour n'abuser au peuple congolais. Il y a un monde qui est un peu récompensé dans ma moi, ça qui de gauche à droite. Il y a un moment dans l'homme le plus salité du monde, le col à mon enseigne. Alors, il ne faut pas dommager, il faut mêler vendateur, il faut mêler réchaud, il faut mêler congélateur. Le lot, il faut mêler la sagesse. Mutoko sayote na ibi biloko leso le kana rezo ya batwa la muka oyo bazolo ba yete ndeko wakaningi ningi ndenga za wana akosamba akotanga mokonza mboka na yo wapi za ba rezo na binoto yebi bomoni me mante faula ko maîtriser ba za binoto na opesa mino comme exemple de 1 biso yete tseke lo amulu masoka lobi eh biso to landi gauche même Félix Antoine Tshilombo tseke ni moko antombolo le grand esprit soka lobi b biso to landi b mais tala mante faula de 1 azolo bo kabila kende. Mais base n'a rien à Pascal, place avec au salaire des autres, balo bo kabila sa nini. Azonga, confisque. Au moment où on tire à battre une sangle, tout le monde qui esprit à leadership, au coco kate, il fallait aux attentes. Aux alliés, quand il y a composé que de toutes pièces, pour réussir, il fallait ouvrir dans les sous-sous, dans la bande des touches, au yoko là. Mais tout le temps, on tire à sangle à mon boulot. Nous sommes, il y a même pas. Disoto zawana pona ko enseigner bango na signaler o ya Roger Luma surtout yo zolanda ngai awa to liko sala marche pona ko laver o to bengi histoire o ya to longola ikivoko o to bengi ya so disa bakandela ka mini chang kimbuta ko sabiso na chang so bino boyebite na zo bisamina lelo bo voter ngai o ko voter ngai te apesi mama pa o voter ngai te obela diare ndiki mbuta lelo profiter zo ba voix mais to liko permettre le ko ale susu na chang te e sengeli o nyoso za mwana chang. La minute où tu as la valeur, tu as la marche pour la laver le coup. Mais Jean-Marie Marasanda, quand tu as ma colonne, tu as la colonne. Tu as la colonne. Quand tu as ma colonne, tu as la colonne. Tu as la colonne. Tu as 10 000 francs, 5 000 francs. Pour être la colonne, la Kabila zone. Kabila a besoin de la scène politique. Kabila a besoin de la cop. Tu as la colonne. Qui tu as la colonne? Tu as la colonne. Tu Nemo ba yembela ka mobutu abetela ka maboko ba bio mu o babaka kabila mobutu ko umela ba yembela ye roi d'Isaïe de tout consort na ba kalite nyoso ba pesa kae les mêmes kits kabila oyo avanda ki ba benga ye china rambo atiki mande febele a paroli pour yata wa kaita ko bank sabiso ba congolais ake yo bi ake ite mais yemba ndera zali wana aza sénateur a vu tout court ce qui ozo lala ozo lota yo Jean-Marie Kasanda. À cause que tu es bien là-bas, nous on sort les chaînes à 50 nerfs ouana. Muta il a quoi copé ça chez maman chez la moine. Muta même pas pas Kabila. Il est bizarre qu'on a couvert la Kabila. Yo oh tobengi, soit disant oh tobengi nani. Ne konabiso oh tobengi onai. Jean-Marie Kasanda. Kabila chaye ouap même attend maman couvert ma pesa. Yo t'as parce que a ébio aux un vrai coopérant. Même Jean-Marie Kasanda. Il est bien bizarre bas peuple congolais. Toko pardonner. T'es tu es bien. Oh tu comprends qu'elle est comme on a réseaux sociaux. Aujourd'hui, au lobby de Mukuna, au lacsi, au bois qui va image Mukuna, a joué violé au Tobengi, serre Moko na quatre églises. Tu es besoin ma quatre dans ma montage. Il y a en tout moment, tu sautes les mélos avec toute énergie. Congo, ils ont souvent habillé quand ils ont été. Congo, il y a quand même Wanyana, yo, il y a quoi tiens en place pour le développement en Boka. Mais yo, il a besoin de quoi la tolinga, tolinga, moi, ta mukete yo Jean-Marie Kasanda, Jean-Marie Kasanda. Yeba mema okofuta cause otobenya République démocratique du Congo. Nzamba asa likolo, nzamba bakoko nayo. Lobaga asoki baboma batuna kasaite. Jean-Marie Kasanda lobaba tu baboma batuna kasaite. Lobaba boma peuple congolais awate. To ebi bien ozala ke ajan renseignement même ya Kabila. Yango ti lelo o sala na otobengi na bavwa moko ka ya Kabila. Mais yeba mema, Kabila kalami itaso pakatambango. Avec toute énergie, Kabila n'a pas de temps. Parce que Kabila, il y a un président qui a été président de Makala. Makala, il y a un président qui a été président de Makala. Il y a un président de Makala. Il y a un président de Makala. Maman, Olivier, il y a un tomate, il y a un tomate, il y a un peuple congolais. Pendant 18 ans, il y a un peuple congolais. Na y a un peuple congolais. Il y a un peuple congolais. Il y a un peuple congolais. Il y a un congolais authentique. Les vieux Fumuti, oh, tu es un grand esprit, le grand esprit. Félix Antoine, tu es un grand esprit. Azola la tête, Boutoumoui. Moi, je suis un grand esprit.
Azola la te, en tout moment énergie na yazo pesa oyo to bengi. Na peuple congolais ne fisca pas ba bimoni oyo to bengi gouverneur ya banque. Ba uto benga e, boyoki ba inflation ya monnaie. Ne fisca ba to FCC, bazana ba machine na ba palin, bazana ba pire petit na ba ba pesa bango, keta la ba tableau. Yango to loba ki le fait pem, papa Gilbert Kankonde, kite na terrain mo komuna. Toko tolerant te biso to la la soupe ngite. Ba komo ben la biso, tala to boy ta to boy. O kotina ka to changer boy. O kuta muto ba pesa mbongo mususu. En personne a tout yaya moko. Yango to lobi le VPM quitter la terrain. Merci la chef de l'État nenga yo kakibiso. Mema d'ici lobi a waboye ba mema bandeko yo bazwa ki balise ya bandeko a santé. Bokenda ki botoni saki bochaki bandeko na bino. Boyi bosuki par rapport ya nini. Boye yeba mema a partir ya lobi wana tozo banda. Ba bazo banda ko futa o to bengi ba ancien o bazala ki déjà na ministère a santé. Ne pas vendre aux zombies, mais bino les gens qui ont sorti la liste, bon là dans bateau, balayer qui bambou on a bino. Toi au côté mutasali match, ou alors ça la match, on double passe dans balabala. Boye babien, boye côté au côté mutasali match dans balabala. Du côté, pour les gens qui ont qui cop, on est des gens qui disotent. Mais maman, maman match dans balabala, au coup t'en as biso. Biso na bino toko zala liste du côté yanin. Maman na komi kochite na pesi bande ko nanganyo sombote. Oye balanda kabiso ne tandoike. Na pesi d'abord ma wanangai o to bengi na famille présidentielle to to pedre conseiller munene ya chef de l'état o to ko fa libanda na pesi quand même mes condoléances na ngai na o to bengi na famille nyoso o to bengi ya majorité na pesi bino mes condoléances na ngai lelo awa soki bozo mona notre cordon présagilité a to pedre mama nae le bito za la kikuna quand même na bi bandeko yo balinga ka jil bandeko balinga ka notre cordon to si mana main dans la main. Maman a eu le long de bazo kende kokunda. Bandeko bo benga biso toujours. Boyebi numéro na biso o to bengi ya bureau. Plupart aussi, bandeko ba déclara mingi Dieu merci. O numéro na yo to yokaka bien te numéro na nga yango na 085 30 10 45 na suka. Ndeko na ngai oyo azola na nga libanda, o azola na nga na kati, o na ngai même na ba province nyonso ya Kinshasa. To benga na chomo na chomo. Soko za na likambo bengi oyebi sibiso. Na pesi le veri mekano mbote. Na pesi Marie Chango, na pesi yo mbote makasi. Yako Jeluma, na pesi yo Patrick de Panama. Na pesi oyo to bengaka mama Edi Kitoko. Na pesi yo mbote makasi. Na le pire vie na ngai oyo na lingaka mingi. Fudi la liyebo zolo ya mboa. Bisiko lobi vie to benga na chombo. Wa lobi bebe aleli. Na boyi bebe kwanza na mukongo. Omi mwana pakatana se lokola baloba kinzenga meyunga na tata meyunga na. Merci na pesi mino mbote makasi kolo zamba pambola bino. Oh Congo le panda. Congo le panda. C'est toi bana mbuka Congo. Jimmy Achuki. Azuli kanisi ya malamu puna kusepelisa banambuka Kongo. Kongo lipanda. Asali libango Kongo lipanda. Peningali. Pona kuyeba historia ya